Ah!
Bueno.
lelo nazane sengo makasi parce que naena explose célébration. Naena explose célébration parce que d'ailleurs premièrement naena okumi salbon nzambe po ya sa likolo na se et puis naena ko soutenir artiste descend ya makila ka Mike Kalambai naena ko soutenir ye puis na zawa po na lokumu ya nzambe. Donc lelo ezake na kamune po na nzambe oyo ako tokumisa nzambe à l'infini po azo mérite yango explose célébration. Tellement excité pour mon artiste Mike Kalambai, je suis vraiment très ravi. C'est mon rêve de depuis longtemps de rencontrer le pasteur, de voir le pasteur Mike en face comme ça. C'est que je suis tellement excité, je ne sais pas comment expliquer ça. Je suis vraiment joyeux de voir cette concert. Les appuyants et c'est mon macas pour la main pour moi. La CP le macas, c'est tout ce qui passe. Mabi. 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 Thank you.
Mais tu vois, ça va traiter banzoto na bino surtout pona ba oyo bazalaka mabumu minene tala eloko oyo kosala ke libumu ekota ekoma mukelekete yango yo jus de graissement yango nde zali kosala ke pona ba papa ba melaka masanga na kimia nyonso libumu ya munene te ongai na bota moya ko kangalisu libumu ezalaka te otikala lingundu libumu munene tala jus oyo de graissement soki omeliango libumu pla neti kuto bota te ebongo kote ya bapapa boyeba ke pona bokolongondo bwa bukundu bwa nzoto bwa yo yeba ke bazali na kisi ya force heye mukolo nzoto yango nde kisi ya solo solo mukolo nzoto aye yango nde ezali kosunga nzoto ya bapapa po te libala ezala elengi mpe supu na nivo ya deux fois te ezali kotraite maladi lokola impuissance sexuelle éjaculation précoce hémorroïde oza mobimba awa na mukolo nzoto ezongisi nzoto na yo mobimba na force ya deux fois te okanisi mama mika suki wana te che mama mika azo traité lisusu stérilité, diabète, nerf sciatique, tension, myome, chauffement matrice, débouchement trompe, na hernie, mais yaba sorte nango nyonso. Po na bandeko oyo, bazali na ba santé déséquilibré. Onga na bela ka beri beri, mwana na nganzoto ezali pe na pete pete alembaka pamba pamba, yeba ke awo ezali na ba bouillie 100% bio. Tonga nzoto na niveau ya nyama, pote nzoto na yo,
Eza la pena kolongone ya solo. Soko meli poto poto oyu. Okoza la mubimba. Pe santé elengi. Neti kaka na lola. Kote cosmétique ebiso e. Mama Mika. Réparatrice ya lo poso. Po. Ni voisa ko traité banzoto ya basi pe mibali. Palado madame, palado messier. Bazali na ba produit lokola. Huile d'anana. Savon anti-ndouta. Anti-tampon. Anti-tache. Yangonde mubimba. Bazali pe lisusu. Na crème de beauté. Temetis. Ozongi pembe chéron et puis lisi ya nyama. Gommage, bazali ko salango kitoko joli. Pomade ya suki, plus huile. Pomade vimbovi, pona ba papa. Oyo bazalaka Dimitri kuna na bayendisa. Bango bako bonga kitoko po. Azonga penda mubimba, loko la mubali ya solo. Bazali pe na crème réparatrice, anti-vergeture. Pona basi nyonso, bazali na ba problème na banzoto. Eko sunga bango makasi. Kasi tuna ngai nini, ba kisyo nyonso ezali ko traité batu, ezali sans hydroquinone. Ah, kutu, atayamu, kele kete ya hydroquinone, ezate pe ezala kate. Soki olingo benga, Maison Mika Cosmétique et Business Bio, okogi ko zwa bango na veni pozo, numéro A17, quartier Matonge, na komi na kalamu, référence, kabini ya courant. Topo koko benga bango na numéro ya telephone oyo, plus 243, 89, 98, 27, 674. Tala, bako sabinote. Maison Mika, cosmétique et business bio. Awa, 100% bio, pe sans hydroquinone, na ba produit na bango, nyonso. C'est naturel! Pardon.
Thank you.
Thank you.